IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Kasi baza balu ravisseur. Bien-aimé ravisseur, ezali moto oyo abotolaka. Pesanga boye, pesanga elamba wana, pesanga mutuka wana, pesanga ndako wana. Bino moko bomoni o ba serviteur ba escroka bandako wa bato. Bomoni bandeko na ngai. Bana na nzambe tolamuka. Ne dormez pas. Église tolamuka. Satana koti na église. Alléluia. Bandeko na ngai ba miracle o bozoluka. Bien-aimé dans le Seigneur. Miracle ezali loba na nzambe tango ondimi bien-aimé et que changer yo des miracles bien-aimé. C'est pourquoi Jésus-Christ azali koloba na biso boye. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Alléluia. Yangwana bandeko na ngai tolanda sentiment te. Alléluia. Bien-aimé, okoki kozala mosali ozomona mosali wana azo ganga, azo sala ba démonstration, azo motiver bato eloko te bandeko bolimbisi. Eza na ba serviteur mosusu soki abandi koloba ko prophétiser be Nzambe alobi atindi bango te. Atindi bango te, bango bamiyeli na ba message ya lokuta, bakoti na bandako ya bato, tala ba famille eza divisé, likolo ya ba serviteur o ba servante, ba faye belé kabwana likolo ya bango. Ozomona penza mwasi ya mutu akomi koyokela serviteur oyo azo respecter lisusu mobali na ete okomona atiki ndako na ye akeina na église nyonso pasteur wana koloba ya kolanda na suka abimi pe mwasi na ye. Bandeko tozomona te yango wana Jésus-Christ azali koloba bato baza na miso kasi bazomona te, bato baza na matoyi kasi bazoyoka te. Yango wana bato bazoyoka te. Bisika mopepe ezokende nde bisika bato bazolanda. Ndeko na ngai bino moko bomoni babiloko bazosala ba église kobimisa banyoka bozomona. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que balobi délivrance eza kaka ya mai? Est-ce que balobi délivrance eza kaka ya kosangisa nzoto? Bandeko na ngai, Dieu te dit invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses cachées que tu ne connais pas. Bien-aimé dans le Seigneur. Oye komi tango luka nzambe sala prière personnelle. Luka ozala na présence ya nzambe ako révéler yo. C'est pourquoi nzambe azali koloba je reprendrai mon esprit sur toute chair. Oye komi tango nzambe akotitisa molimo na ye na mutu nyonso. Ezala frère ndenge oza wana nzambe aza capable ya koutiliser yo. Ezala ndenge oza wana sœur nzambe aza capable ya koutiliser yo. La chaîne qui vous édifie. La chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu. Ezanga Wabino, serviteur de Jésus-Christ, évangéliste Patrick Motombo. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe Asalingolu, Yakoya Liboso Nabino Ponako. Partagez l'ilobanaye, bien-aimé dans le Seigneur. Lelo Nakolobela, ne vous laissez pas tromper. Ne vous laissez pas tromper. Des thèmes ya mokolo ya lelo tokolobela. Bien-aimé dans le Seigneur, tango na yeboye bien-aimé,
Je suis poussé par l'Esprit de Dieu. C'est pourquoi yangwana na ye. Po Nzambe alingi toyoka liloba na ye. C'est pourquoi na ye pona koyebisa yo bakosa binote nde tem na biso bakosa binote kotika te bakosa yo te papa bakosa yo te mama bien-aimé dans le Seigneur. Avant to banda nyonso tokosambela kolo Yesu nalingina te ya peuple na yo Nzambe papa yo lobi tokende kosala nation mobimba ba disciple pe olobi tokende koteya sango malamu bisika nyonso Nzambe. Nzambe ngai na asali loko moko te kasi molimo mosanto asala mosala kati na ngai. Onyonso ekobima na monoko na ngai epesa vi na bato, epesa esengo, ebongola bato, epesa vi kati na bato. Seigneur maloba na yo Nzambe, parce que yo zalaka sima ya liloba na yo Nzambe tata. Nzambe na tondisama na nguya ya molimo mosantu pe na connaissance ya koutepa na yo Nzambe pe na sagesse. Nazala utiliser na yo moko Nzambe. Nazali kobenga na onyonso ya distraction, onyonso ya envoûtement Seigneur. Onyonso ya égarement, ya endurcement, ya mitema po bana na yo bayoka liloba na yo te. Ndenge yo zali koloba, mon peuple périt faute de connaissance Yahweh Seigneur. Tika ete Seigneur, maloba oyo, maloba ya yo esunga bandeko, esunga. Parce que liloba na yo ebimaka pona kokangola, pona kobikisa. Au nom puissant de Jésus-Christ. Oh Yahweh Seigneur Papa, tika liloba na yo ezala édifiant na kombo na esprit tolobi. Amen, amen. Alléluia, alléluia, que Dieu soit loué. Bien-aimé dans le Seigneur, tozui ba Bible na biso na mokanda ya Jérémie, chapitre 29. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tokotanga na verset 8. Jérémie chapitre 29, tokotanga na verset 8. Car ainsi parle l'Éternel des armées, le Dieu d'Israël, ne vous laissez pas tromper par vos prophètes qui sont au milieu de vous et par vos divines. Et n'écoute pas, alléluia, n'écoute pas songeurs. Et sont vous provoquer les songes, alléluia, car c'est le mensonge qu'il vous prophétisa à mon nom. Je ne les ai point envoyés, dit l'Éternel. Alléluia, alléluia, que Dieu soit loué. Bien-aimé, Nzambe azali koloba na maloba na ye ke tomitika te bakosa biso te. Alléluia, na basakoli oyo ya lokuta baza kati na bino. Alléluia. Toyoka pe bango te makambo oyo bazali koloba. Alléluia. Alléluia. Nyonso oyo bazali koloba na bino ezali makambo ya lokuta, bazali kopesa bino ba message. Alléluia. Que Dieu soit loué. Oyo Nzambe ye moko alobi atindi bango te. Bien-aimé, tomoni lelo babimi na ba message. Oh, Dieu m'a dit, non Nzambe alobi atindi bango te. Alléluia. Nzambe moto moko te akosa yo te. Alléluia. Nzambe atindi bango te. Alléluia.
Bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu soit loué. Nzambe alingi abikisa bana na ye, kasi bana na ye bien-aimé bazoyoka nde te, bana na ye bazoyoka te. Alléluia. Alléluia. Que Dieu soit loué. Bien-aimé Nzambe alingi yo bien-aimé. Ba mama bofongola miso, bozala vigilante. Ba mama na ngai. Bien-aimé, il faut koyeba mosali ya Nzambe nini ozozua. Akota na ndako na yo. Bien-aimé, tika na yebisa yo. Satana asedegizaka ange à lumière. Bien-aimé dans le Seigneur. Ceux qui conducteurs aza aveugle. Ceux conducteurs aza aveugle. Carrément bango nyonso bakokoya na libulu. Esengeli serviteur servante de Dieu. To fongola miso na tango tozali. Po Satana atindi ba prophète na ye, ba évangéliste na ye, ba servante na ye. Bien-aimé dans le Seigneur. Tika na yebisa yo, Satan asi asali ba stratégie nyonso. Ozomona pe ate yo pe repentance, ate yo pe ondimi. Bien-aimé dans le Seigneur. O penza za penza mosali na Nzambe, yo pe ondimi. Bien-aimé. Dieu dit bako sabino te. Alléluia. Combien de fois bako sio? Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Que Dieu soit loué. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tous continuer. Alléluia. Bien-aimé, tous Matthieu chapitre 7. Alléluia. Matthieu chapitre 7 verset 15. Yoka ndenge Jésus-Christ azali koloba na biso boye. Gardez-vous des faux prophètes. Il viendra en vous en vêtements de brebis. Mais au-dedans, ce sont des loups ravisseurs. Alléluia. Bien-aimé, Jésus-Christ azali kokebisa biso ke tokeba na basakoli ya lokuta. Bakolate bilamba ya ba brebi, bilamba ya ba meme, kasi baza balu ravisseur. Bien-aimé, ravisseur ezali moto oyo abotolaka. Pesanga boye, pesanga elamba wana, pesanga mutuka wana, pesanga ndako wana, bino moko bomoni. O ba serviteur ba escroka bandako wa bato. Bomoni bandeko na ngai. Bana na Nzambe tolamuka. Ne dormez pas. Église tolamuka. Satana koti na église. Alléluia. Bandeko na ngai ba miracle o bozoluka. Bien-aimé dans le Seigneur. Miracle ezali loba na Nzambe tango ondimi bien-aimé et que changer yo des miracles bien-aimé. C'est pourquoi Jésus-Christ azali koloba na biso boye. Voici le miracle qui accompagneront ceux qui auront crié à mon nom. Alléluia. Yangwana bandeko na ngai tolanda sentiment te. Alléluia. Bien-aimé, okoki kozala mosala ozomona mosali wana azoganga, azosala ba démonstration, azomotive bato eloko te bandeko bolimbisi. Eza na ba serviteur mosusu soki abandi koloba ko prophétiser be Nzambe alobi atindi bango te.
atindi bango te, bango bamiyeli na ba message ya lokuta, bakoti na bandako ya bato, tala ba famille eza divisé, likolo ya ba serviteur o ba servante, ba faye ebele kabwana likolo ya bango. Ozomona penza mwasi ya mutu akomi koyokela serviteur oyo, azo respecte lisusu mobali na ye te. Okomona atiki ndako na ye akei nanu na eglise, nyonso pasteur wana koloba ya kolanda, na suka abimi pe mwasi na ye. Bandeko, tozomona te. Yango wana Jésus Christ azali koloba, bato baza na miso kasi bazomona te, bato baza na matoyi kasi bazoyoka te. Yango wana bato bazoyoka te. Bisika mopepe ezokende nde bisika bato bazolanda. Ndeko na ngai, bino moko bomoni babiloko bazosala ba église kobimisa banyoka, bozomona. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, est-ce que balobi délivrance eza kaka ya mai? Est-ce que balobi délivrance eza kaka ya kosangisa nzoto? Bandeko na ngai, Dieu te dit, invoque-moi et je te répondrai. Je t'annoncerai des grandes choses cachées que tu ne connais pas. Bien-aimé dans le Seigneur, oyi komi tango luka nzambe sala prière personnelle. Luka ozala na présence ya nzambe ako révélé yo. C'est pourquoi nzambe azali koloba, je reprendrai mon esprit sur toute chair. Oyi komi tango nzambe akotitisa molimo na ye na mutu nyonso. Ezala frère ndenge oza wana, nzambe aza capable ya koutilize yo. Ezala ndenge oza wana sœur, nzambe aza capable ya koutilize yo, oza mondimi chrétien. Alléluia. Bandeko yango wana totika ba sentiment, totika ba fanatisme, totika biloko wana bandeko na ngai, na yiko yebisa yo. Alléluia, alléluia. Alléluia. Bamosusu basala ba miracle ya lokuta, yao basekwisi mutu. Zokandeza trick basalaki. Bato pe bandimi, bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé, on ne se manque pas de Dieu. Ce que l'homme aura semé, il moissonnera. Alléluia. Que Dieu soit loué. Alléluia. Jésus-Christ azali koloba, vous les connaîtrez à leurs fruits. Bien-aimé, pour oyeba serviteur au penza za Jésus-Christ, mona na misala nde okoyeba ke oyo aza ya Jésus-Christ, oyo aza ya Jésus-Christ te. Eloko ezozanga ba chrétien lelo eza discernement. Likambo parce que yo za na distraction. Oza na distraction de konangai. De konangai oyo komi tango ya toyo kanzambe. Bakosi biso mingi. Alléluia. Alléluia. Parce que Nzambe atalisaka. Soki obondeli penza, Nzambe akomimonisa. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tokokende na Matthieu chapitre 24. Alléluia. Alléluia. Tozo continuer ndeko na ngai. Nzambe azwa lokumu. Alléluia. Matthieu chapitre 24. Bien-aimé soki ozwi okotanga, tokotanga na verset 4.
Totangi. Jésus leur répondit, prenez garde que personne ne vous séduise. Oyoki, Jésus alobi na bango ayanoli bango. Bokeba moto akosa binote, a séduire binote. Alléluia. Yoka na 5. Car plusieurs viendront sur mon nom en disant c'est moi qui suis le Christ. Ebele bakoya na kombo na ye bakoloba biso nde tozolanda Yesu, biso toza ya Yesu, biso toza ba prophète ya Yesu, biso toza ba évangéliste ya Yesu, biso toza ba pasteur ya Yesu, biso toza ba apôtre ya Yesu, biso toza ba servante ya Yesu, biso toza ba prophétesse ya Yesu. Kasi bakoya bakokosa bato ebele bien-aimé dans le Seigneur. Yango na Satana pe atindi pe bayembi na ye. Alléluia. Bien-aimé, ndenge ozalaka wana bien-aimé. Nayebi ozalaka pe inspiré na banzembo. Yango na bien-aimé, nous devons faire très attention na banzembo oyo tozoyoka. Il faut esengeli ozala na molimo mosantu. Alléluia. Esengeli mwana na nzambe na tango oyo tozala na molimo mosantu kati na biso. Alléluia. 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 Tokeba bandeko na ngai. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, bilembo ya suka esi emonani. Makambo ya Satana bien-aimé eza kobomba malisusu te, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Likambo muke, Dieu m'a dit. Bien-aimé dans le Seigneur. Deko banga nzambe. Bamosusu basali commerce na kombo ya Yesu. Alléluia. Topesa boye, tosala boye, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Lelo bango bazo servir nde mabumu na bango. Tala bandimi oya ba fanatique o bazolanda bango. Bazote a recever banda koyoka mate a recever. Vie na yo changea. Tolo banane vie na yo changea. Ba profetiza yo. Lelo bana na nzambe balingi koyoka liloba ya nzambe te, balingi kaka mingi prophétie eza nango problème te. Vraie prophétie eza liloba na nzambe, de vraie prophétie. Oh balobi nini boye, oh prophétie, oh nga na kokende poto na kosala boye, na kozala mutu munene, na kozala na ba entreprise. Kilelo zakaka banda bate o koma na agenda makambo nyonso ya ba prophétie ya ba prophétisayo eloko ata moko te ekokisami na bomoi na yo te. Ndenge nini nzambe akoki kopambola yo ozo vivre na masumu, ozo vivre na kindumba, ozo vivre na moyibi? Bien aimé, Nzambe aza moto ya kosakana te. Nzambe aza nzambe. Nzambe aza koko na biso te. Nzambe aza leki na biso te. Nzambe, bien aimé, craignez Dieu. Alléluia. Que Dieu soit loué. Bien-aimé, naye ko avertir yo. Bien-aimé, tolamuka.
tolamuka bandeko na ngai, tolamuka. Alléluia. Bible ezali koloba na biso boye, ne mentez pas les uns aux autres. Ozokosa ndeko na yo mpona nini? Vérité eza lisusu na place te. Vérité eza na place te. Alléluia. Vérité eza na place te bandeko na ngai. Lelo bato balingi soki obuki lokuta bandimi yango. Bandimi yango, bandimi yango. Alléluia. Mosali oyo ya Nzambe azoloba vérité, bakoyoka ya tate. Bien-aimé dans le Seigneur, kozala mosali ya Nzambe, balobi kaka te, olata kitoko, olata ba veste, ba costume français, anglais ya bien. Non, ce n'est pas ça. Mosali ya Nzambe, bayebaka ye na bizaleli. Un vrai serviteur, une servante de Dieu, bakoyeba ye na ba acte na ye oyo azopose. Bien-aimé, tokoki ko partager ba passage biblique, bien-aimé yango te. Bien-aimé dans le Seigneur, tozo te, tozo yemba. Alléluia. Yokali kambo Jésus-Christ azoloba. Ceux qui me disaient Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux. Mais ceux-là qui font la volonté de mon Père qui est dans les cieux. De bato oyo bako hériter royaume des cieux. Bato ya lokuta bako hériter royaume des cieux te, bien-aimé dans le Seigneur. Ba escroc bako hériter te. Alléluia. Bako hériter te. Alléluia. Tala ba église ebele tonda. Mokili na église. Ozomona penza maser penza lati penza. Ba Jezabel bango wana. Alléluia. Ezosala pasi mawa. Nzambe azotalisa mawa la ye, bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé, jugement ya Nzambe ezali. Nzambe akojuge mutu nyonso selon makambo ya sala. Yango la Bible ezali koloba. Oyo aza injuste, akoba kozala injuste. Oyo azali ko se sanctifier, akoba ko se sanctifier. Alléluia. Oyo azali kosala ka prière à repentance, akoba. Oyo azali kosala mabe, akoba kosala mabe. Oyo azali kosala malamu, akoba kosala malamu. Kasi na mokolo ya suka Jésus Christ akofuta moto na moto makambo ya sala. C'est pourquoi la Bible nous dit après la mort, ce sont nos œuvres qui vont nous suivre. Ba œuvre nde kolanda yo ndeko na ngai. Alléluia. Lelo bana na Nzambe tozotala apparence. Combien les noms apparence kosa bango? Omoni penza elongi penza ndeko oyo penza ke o penza za mosantu. Zokanda za mosantu te. Ozomona penza pasteur wa zoteya, prophète wa zoteya. Zokanda za aza penza donc grand sorcier, grand magicien, grand marabout.
Alléluia. Bien aimé, tant que tozalaki bana, tozalaki komona bato ya bavoyant. Soki atali yo na loboko, alobi avenir na yo ndenge kozala. Bien aimé, lelo magie eza na église. Bien aimé, na Biblia ezalaki na moto moko boye, Simon le magicien. Azalaki kosala ba miracle, bato bazo croire, zo kande azalaki magicien. Mais tango Pierre bateya yeli, bateya aye komonaki andima. Bien aimé dans le Seigneur, tokeba. Oye komi tango yo moko luka nzambe, ndeko na ngai. Yo moko luka nzambe. C'est pourquoi Seigneur azali koloba sortez du milieu d'elle. Yesu ayebi ba église wana te. Bien aimé, il faut koyeba. Il faut koyeba nzambe nini bazo adorer. Bien aimé, bato bazo adorer Satan. Bino mokanisi ke o ba louange. Bien aimé, tala ba danse ekoti na ba église. Alléluia. Lelo tokomi na ba vedette. Na makambo na nzambe penza ba vedette penza, sœur penza en Christ. Azo imiter chanteuse oya profane. Ba chrétien tozo imiter monde. Ezala na ba clip. Bamona ndenge alati ozomona penza sœur penza en Christ alati sexy. Pesi mazolo ba ne jugez point. Bien aimé dans le Seigneur, yo moto oyote bandeko na ngai namonaka ndeko na biso moko boya mwasi abande koyemba destination lola. Ndeko na ngai tango biso toyembaka toteyaka bato, tango ozoteya bato il faut pe elateli na yo olata bien. Alati penza pantalon ekanga ye penza. Bandeko, yoka ebele ya maquillage na bakabelo. Siko kasi bomona mabina. Non, bato baosakana na nzambe. Ozoyemba be destination lola. Ndeko na ngai. Yangwana na lobi na yo ndeko na ngai. On ne se moque pas de Dieu. Ce que l'homme aura semé, il moissonnera. Soki oloni masangu, okobuka masangu. Soki oloni citron, okobuka kaka citron. Alléluia. Ndeko na ngai, yo serviteur ozo egare bana na nzambe, na ye koyebisa yo tika ndeko na ngai tika banga nzambe. Soki penza oza mosali ya nzambe, osenga na nzambe bolimbisi. Senga na nzambe bolimbisi ekomela trop tard te. Bien aimé, nga naza simple serviteur na ekoyebisa yo. Bien aimé, namona pasteur moko bien aimé alongoli kazaka, alongoli benza kazaka, akomi kopupula boye bato bazokwe. Ozomona penza karateka penza ekoti penza na église.
Alléluia. Zokande ba pasteur oyo bandeko na ngai baki kosimba bisimba simba. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, bien-aimé, Bible ezali koloba na biso boye Saoul likolo désobéissance. Tango désobéiraki, Nzambe a rejeta ye, apesa David bokonzi. Mais sikoyo bomonaki yo makambo Saoul azalaki kosala. Saoul ake kokota na ndako ya bonganga po tango nani prophète Samuel akufaki. Akende pa nganga oyo ayeba po nganga oyo atalisa ye prophète Samuel. Bien-aimé dans le Seigneur, mama yo penza ozomema bana na yo epa banganga. O aza prophète, baza banganga ndeko na ngai, base déguisé. Alléluia. Bien-aimé, nakoyebisa eloko moko boye. Totika makambo wana ya kobengaka badadi. Bien-aimé, tika nayebisa yo. Ezaki na mokolo moko, bien-aimé dans le Seigneur. Nazaki kolanda documentaire ya ba musicien américain. Biloko bazalaki koyemba, bazoyemba na banze, oyebike ba musicien américain bayembaka kombo ya Satan na banzembo na bango. Tango bazoyemba remen wana eza Satan. Yango wana eza na basinyo basalaka. O basinyo basali ya misapi mibale. Yango wana bandeko, nous devons éviter la makambo ya basinyo wana. Lelo ba pasteur ba franc-maçonnerie bazali. Ya ba occultiste bazali. Na moyo zomona penza za penza mutu normal. Mais na butu aza ndoki munene. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, Satan a déterminé. Satan alingi akende ye moko te. Ebele bakokosama bandeko. Bandeko nanga Nzambe asalela yo ngolu. Bien-aimé dans le Seigneur. Ebele bana na Nzambe bakokosama. Ebele bakokoya. Bien-aimé, Nzambe asalela yo ngolu okoya te. Naba Eli ya Nzambe bakozala séduit. Bien-aimé bakozala séduit. Bino boko bomoni. O ba serviteur oyo toyebaka babandaka bien, mais tala bisiko basuka. Bayembi o tango bazaki koyemba. Ozolela. Otiki na mabe. Bango wana basuki wapi? Basuki na baloge. Alléluia. Nzambe lobi bakosa bino te. Mama na ngai pona nini bazokosa yo? Mama na ngai, eske penza yo oko luka Nzambe na ndenge na yo moko te? Parce que oza na Bible. Alléluia. Bien-aimé na koyebisa eloko moko. Bien-aimé dans le Seigneur. Mais bato bazalaka na confusion. Bien-aimé, église eza ngai na yo. De babengi biso église. Bien-aimé dans le Seigneur, église eza ngai na yo. De babengi biso église. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur,
Zamba za malamu. Jésus-Christ alobi na biso boye. Vous avez reçu gratuitement, donné gratuitement. Bien-aimé dans le Seigneur. Likabo oyo Jésus-Christ apesa yo ya ofele, yo komiko kosalela ngo commerce, po osbondela pona mutu, ozosenga ye mbongo. Pona maladi na yo esila, pesa $300, sala boye. Oh, $1000, bien-aimé dans le Seigneur. $1000, oh, pototonga, temple oyo, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, yebisanga esika wapi apôtre Paul, tango abande kobondela pona bato, asengaka mbongo wapi. Ou bien tango apôtre Pierre, abikisaka, koka wana oyo azalaki kotambola te, ayebisaka eke naza na mbongo, naza na olo te, naza na mbongo te akopesa yo te, napesi yo au nom de Jésus-Christ telema ndengalo. Bien-aimé dans le Seigneur, Seigneur Jésus-Christ azalaki awa na mokili. Bien-aimé, asala mosala nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, Jésus-Christ tango afongolaka Bartimée miso, asengaka ye mbongo. Alléluia. Alléluia bandeko. Tozosala commerce pona nini, pona nini. Lelo bavandeur ya évangile, bavandeur. Bien-aimé dans le Seigneur, tokeba, tobanga. Tokeba, nokipe kanda ya nzambe kokita. Jésus-Christ akotaka na temple abeta bato. Bien-aimé dans le Seigneur, tika na ebisayo, banga nzambe. Ezala makambo mosusu soki nzambe amoni eleki abetaka. Bien-aimé dans le Seigneur. Ndeko na ngai, bakosi yo mingi, ozondima kaka. Pona nini ndeko na ngai? Nzambe azosala ba moyen nyonso po abikisa yo, ozo comprendre kaka te ndeko na ngai. Bamosusu balobi, ata azosala makambo na ye ya mabe, ngai nakolanda ye kaka. Bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé ko participer lisumu ya mutu mosusu te. Bien-aimé, kozanga lola te likolo ya mutu. Bien-aimé, ondimela Yesu na yo. Alléluia. Kondima ezali susu na bato te. C'est pourquoi yangwana Bible ezali koloba na biso boye. Quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi? Tango Jésus-Christ akozonga, akoya na mokili oyo, est-ce akokuta kondima? Kondima eza na bato te. Lelo bandimi bakoma na doute. Alléluia. Bandeko na nga tososola. Tososola ba frère na nga, ba sœur na ngai. Alléluia. Il faut koyeba bisika nini ozokota ndeko na ngai. Alléluia. Il faut yo moko osambela. Otuna nzambe, état d'âme ya serviteur wana eza ndenge nini. Tozotuna te. Bien-aimé, ezala likambo ya koimpozaka bato maboko ya kotiela bato maboko tokeba bandeko. Bien-aimé, koimpoze mutu loboko eza nango problème te.
tokeba bandeko na ngai, tango ekomi mabe, tango ekomi mabe, ba papa na ngai, ba mama na ngai, wezalaki liloba ya mokolo ya lelo, moninga na ngai bakosa yo te. Nzambe alobi atindi bango te. Alléluia. Bobanga eloko moko te. Oza na Bibilia na yo, tanga yango. Sala jeune, kota mabondeli, Nzambe alakisa yo, akolakisa yo. Parce que Nzambe alobi na Jérémie 33, 3, invoque-moi. Alléluia. Parce que notre Dieu parle. Aza eke côté. Alléluia. Tika Nzambe apambola moko na moko. Bien-aimé, avana silisa na kolingana bondela. Kolo Yesu, na tei, na lobi liloba na yo. Nzambe, papa sunga bana na yo. Bana na yo bakosami mingi. Tala basali na yo bakoisami Nzambe. Nini na basakoli ya lokuta, ba message ya lokuta. Yo lobi otindaki bango te. Tala ndenge ba séduire peuple na yo. Nzambe sala ngolu Nzambe. Ola musabana na yo. Longola bana na yo na aveuglement. Longola bana na yo Seigneur na distraction. Sunga papa. Yawe na bondelo sunga. Soki osungi bana na yo te, nani mosusu akosunga bango. Nyoso totiki na maboko na Nzambe. Petolobi amen amen. Bien-aimé, ezalaki ngai wabino, serviteur de Jésus-Christ, évangéliste Patrick Motombo. Soyez bénis. La chaîne qui vous édifie.